Le message on a passé à la artiste et musicien. Mes chers frères, je crois que le monde est changé. Tout comme un ordre mondial mususu. Tout comme un ordre mondial mususu. Nazima de konanga bomona ki période aux États-Unis. On va comme ko boma ba noir trop bomona ki bandi kona biso balinga na biso ba musicien ya kuna ba artiste kuna ba telema ki ba ni oh yango likamoni na ngo oyo. Likamoni oyo il faut to telemela to lobela likambo oyo. Mais biso ba artiste congolais bandi kona biso ba artiste congolais na lo bana bino ngai moko pe na kati nazali banda tenga moko pe na kati bandi kona ngai c'est difficile, c'est la honte. C'est la honte. Toni kota la kaka ba intérêt à biso moko. Toni kota la kaka ba intérêt à biso moko. La gani si bandi kona ngai likambo biso nyonso tozo souffrir nango. Likambo ba pekisa musique biso nyonso tozo souffrir nango. Boka nsate ke bino boleki o tel bo aleki boy, tel bo aleki boy, tel aleki boy. Jamais. Et biso ba artiste eloko ezo bonga biso likambo yo toka toujours pas à battre. Aobi ke yo a danger. Biso ba musicien ba biso ba o ba vandisa nga mutu na bango na mapekate ba croya kana biloko wana. O ba ninga na biso ba mina biso ba fana biso ba bale muso mona ah viobi ke yo be na danger mikolo via da mobi ke yo danger mikolo yo. Obi ke boy non. To langa makambo wana te. To mirir to kola bande kona ngai. Problème oyo ils ont besoin de combattants. Là où métier avec la carte, bien que biso tozana poto awa. Problème ils ont besoin de combattants bande kona ngai. To meka ko sosola yango, to meka ko sosola yango. To tika guerre na ba combattant. To tika guerre na ba combattant. Mingi ba finga ba net dans le babou musa o banga be o mais ya kana Kinshasa. Bino ko baka kuna boya na Kinshasa. Ce n'est pas ça, ils allaient ndingi wana te wana ils allaient vraiment la bassesse. On les a dit net mutu, baninga na baptiste c'est mingi bozali wana mutanga pe. Mingi ba yena musalo ya musique par hasard te. Artiste azali mutu amayele. Na o kambe ambition ba ndeko mususu ba linga ba koma ba député, ba linga ba koma ba nini boye, ki député ngoto koma na ndenge nini. Kaka okenda ko récupérer moi parti na o ya mbongo yo rata na vie na yo, o bato mususu ba lia yo ko komi kuno récupérer pe ya yo. Non. Il faut tous à la crédible. D'abord, biso moko na ba mise biso ba mikoro biso ba vie biso ba grand frère na ba biso ba grand frère na tanga komote biso mo ba grand frère to yebani. Conseil ni tozo pesa na ba leki na biso bazo kola lelo o bazo ya lelo. Rien. Musique comme na ba bêtise belé, na bêtise kala ba bêtise ezalaki te. Mais ezalaki ba bêtise moko camouflé. Au jour d'aujourd'hui est commis incroyable, impossible. Musique surtout pour dire que ça la succès, il faut bêtiser ça la kati. Pour dire que ça la succès, il faut bailler ma bêtise na kati. Ceux qui baillent une bêtise na kati te, muta occupé te. Bino peka ka bandeko bo consommer biloko na biso, biloko bino bolingi ya wana. Ceux qui basale eloko ande wana te muta embe eloko ande wana te boko ndima te. Bandeko bolanda biso boko maneti bambwana biso musicien ça la mabe ou yona mutu no vanduka kuna c'est tout mais eloko nini biso tout ça pour apporter vraiment mayele ni tozo pesa na population na biso eloko ni tozo la ki toza na amour na mboka na biso eloko nini to ba chaque fois culture eloko nini tozo bongisa na culture na mboka na biso rien eloko moko te. Moi j'ai pas peur. Non le banabino baninga na ba musicien. Eza la génération na eza ba kulutu na ngai. Totika biloko toza ko sala. Toza la ba conseiller. Toza la ba to oyo to la kisaki toza na amour na mboka na biso. Toza la ba to makambo ezo le kana mboka na biso. Moi je vais pas dénoncer ici, na ko dénoncer mais makambo ezo le kana mboka na biso. On dirait bande ko na biso bino moko na no bozali ko na bozo comprendre ya moté. Mais boyebi yango. Totika nano kotumisa bato, totika kotumisa bandeko na biso. Omoni. So na bito tiko kotumisa bandeko na biso nini? Bandeko na biso na lo bapona ba combattre na lo ba bandeko na biso mususu. Bino pe bandeko ngo ya biso oyo, obolanda ka biso. Bombe kapé ko sosola kapé. Bokenda kaka ngulu te oboy. Na mona je ne vois rien. Na bisa bino ya biso ba artiste musicien. Ba musicien baza escroc. Musicien, bah ça va manipulateur.
musicien bateau to boaka kala bateau to o ba enda biso kala ba mususu lelo to qui parle même pas bango. Il y a de ces gens là qui nous ont aidés. Mais lolo musicien azaka na posa ba aider na l'air on a l'air aider ici, il oublie tout ça. Abosani yango. Mais banger o eza na mboka na biso lelo eza lisu ndenge ezali karaté. Non, condamné bande qu'on a mis sur la combattante. Bande qu'on a mis sur la combattante, ceux qui basent au bunda lelo, ceux qui basent au lité lelo. Ça dit il y a quelque chose qui ne va pas. Il y a quelque chose qui ne va pas. C'est quelque chose qui ne va pas, c'est quoi? Mutuna muta sosolana, mutuna ye. Mutuna muta sosolana, mutuna ye. Bande qu'on a ngai. Bato ba poussa ka biso makambo mosusu. Bato bazolo ba na biso makambo mosusu. To tia ba mona mukongo. Makambo nde esi esila kala mais biso moko tolingi kotia mutu makasi dialogue ekokai kozala lisolo ekokai kozala tozana ba vie na biso awa na poto ape bazali awa bakuluki na biso bani boma ba vie sakul ba dona mobeti bazebele bazali ebele bato wana bokozwa contact na bango totie bango neti ba sage ici ba combattant basololi tomoni le voix est moyen o makamone koki ko salema ya makambo ya musique ezaka ka priorité te c'est pas ezaka ka priorité te to bomana pona makambo ya musique te soki likambo zo simba musique ezali musique quelque chose ezala ka fête mais soki ozande bembe na ndako na yo ndeko na kofi ko sala fête te ko sala fête te. Au ça la fête était même on n'a pas bête au annulé fête wana au kolela nanu mais c'est ce qui se passe chez nous. Bah musiciens vous a